Balandi ya journal télévisé le collé ya Congo mbotela bino bisika banso bozili bakuya ya kolanda sango na biso ya mokolo malelo tika tofongola ngo na koyebisa na bino ete libanda ya pepo yetuka ya chopo enguma kingasa Kisangani eyambaki mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi neke kaka bilili bizali kolakisa wapepai mangoma ya politiki lolenge na lolenge ezalaki wana pona koyamba mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi bosenge koyeba te mokolo mwalelo azwami kuna wapepai na mbangonga koya akosala lisukulu moko ya kafukafu liboso ya bana ya chopo. Na basango mosusu basenge koyeba te bakumu bayemisato ya Mouvement de Libération du Congo, Daniel Iyeli, Jacques Mabaya, pe Dudu Motiri, bazalaki lobi loleki, na mabele ya kimwenza mingi penza na quartier 3 maison, wapepai bakendaki kobandisa campagne électorale na bango. Elekaki boni boni tolanda ngo na Serafin Yokai. Lobilo leki na mabela ki mwenza mission mingi penza na quartier 3 maison ezalaki opesi mbwa bongo mbwa aboya ki wapi bankumu banene ya Mouvement de Libération du Congo misato baye bazali bongo ba kandida na pona mima ya kosalema na sanza ya zomi ya ibale na kolandisama na manaka ya Commission Electorale Nationale Independante de CENI bayindisaki quartier yango pona kosolwana ba base na bango ya Mongafula. Ezalaki bongo mwana mboka Daniel Iyeli Mulangi ozali bongo kandida député national ya district Kalukunga Mukamba Federation MLC na Lukunga 3 mwana mboka Jacques Mabaya pe lisusu Dudu Muntiri oyo azali bongo candidat conseiller communal. Masolo mabango batambola ki penza malamu wapi bana ya quartier 3 maison batondisama ki na Esengo na koyoka bandeko oyo basato pamba te bandeko maloba boye bayoka yango penza kala. Na boye tola na bango bandeko baye basato mwana mboka Daniel Iyeli Jacques Mabaya pe Dudu Muntiri ndenge babeta ki lokole moko pe sima mosusu. Basato, ça veut dire na Daniel Iyeli comme candidat à la députation nationale dans Lukunga, Jacques Mabaya comme candidat à la provinciale dans Mongafula et Dudu Muntiri comme candidat conseiller communal dans Mongafula. Donc, c'est à titre de rappel, hein, donc national, tout ça, Daniel Iyeli dans Lukunga, candidat numéro 864. Jacques Mabaya, candidat à Mongafula, députation provinciale, numéro 269. Dudu Muntiri, candidat conseiller communal Mongafula, numéro 825. Donc, tout travailler sous forme de synergie pour nous permettre à ce que Tokoraku Longa va pour les années en cours, le 20 décembre. En fait, il y a le lancement officiel de la campagne. Il y a mon amboka Daniel Iyeli, au Pinza, à Bengisaki de Bissoukola. Na Jacques Mabaya ozali président Lukunga 3, commission sur Libana ya Lukunga 3, et tout Zanganaki Ilongo, pour te va ça, il y a des électeurs ou il y a qui moins de mission, quartier 3 maisons, et échange tout ça qui n'a pas go, tout le monde qui pense, et là qui échange beaucoup et bota qui mouma. Parce que bah, l'obi la poste n'a pas go, bah, l'obi makanis n'a pas go, ou Italie, bah, député, bah, qui va bah, candidat, ni n'y a pas c'est ça là. On a population. Donc, échange beaucoup aux Israéliens qui ont échangé à Malunga et à Moutouyami. Et permettant qu'il y ait un moko na moko comme conseiller communal, et il y a un candidat na provincial, et mon amour qui a donné, il y a un comme candidat na députation nationale. Donc, c'était un peu. Le collègue à Congo, Ndakisa Yambongwana.
Toti kala kaka na songo etali campagne électorale pour na koyebisa bino témoin na mboka Ezayi Njoli Anjoli candidat numéro 470 na députation nationale na Funa azalaki mokolo moye mercredi 29 novembre 2023 liboso ya basali na Nzambe centre baptiste Docteur de Outa commune ya Kasavu baye babondela kipo na ye yambo alengele milulu ya kokende na maponami ya mobu moye tola na bolé basango na Pauline Boyo centre baptiste Docteur de Outa commune ya Kasavu boye mbaki mokolo moye ya mercredi 29 novembre 2023 Mwanamboka Ezayi Njoli Anjoli, candidat numéro 470 na députation nationale, na circonscription électorale ya Funa Mingi Penza, na kati ya regroupement politique ya à nous de bâtir le Congo ANB na Bokuse, et Ezali Bongo ko soutenir candidat numéro 20, Mwanamboka Félix Tshisekedi Tshilombo, na ngambo ya élection présidentielle. Tina ya boke iboye na eyamba ena, bozala ki litumba po na espoir ya Funa, Mwanamboka Ezayi Njoli Anjoli, komitika pe kotika eleksyon na ye, o maboko ya nkolo epai wapi, banganga nzambe basangane ki po na kobondela po na ye, pe kotika makambo maso ma ya kosala neleko ya kampanya elektoral, na maboko ya nkolo kolanisa mana maloba ya reverend Dr. Moussa, yoka lokole. Toto yambi eza pambate, lingi kozala lokola molobeli ya biso awa na Funa na kati ya Assemblée nationale. Donc yangwana moni toyebi ke église ezali au milieu du village, église azali a politique, mais tondimi ndeko na biso aya awa toyamba ye toyoka ye po toyebi moral na ye toyebi éthique na ye tolingaki pe toyoka ye na oyo aza nango mpona kolobela biso epai ya bayemboka, donc nde tokokobenga na Assemblée nationale. Yango namoni tozwi ta na biso ya kopreparé yango malamu, koyoka ye pe topesi échange, tobondeli pe mpona ye pour que azala moko na biso lokola candidat na kati ya Assemblée nationale. Nzoka nde ye moko candidat député national numéro 470 na Funa Ezayi Njoli Anjoli abakisaki boye. Naaki d'abord il faut bango kozwa bénédiction na bango kozwa protection na mabondeli na bango na itumbo tozali ko bongo eloko ali boso yango ya mibale na ko banda suko pesa bande ko nanga nyoso ya Funa mbote baye baki maponami ya mbala oyo bazali na candidat mususu te na Funa bazali na candidat numéro 470 Ezayi Njoli parce que tome ka ko komisa bo peto assemblée nationale et commissalité. Et comme ça, il faut une nouvelle génération de la classe politique. Nous sommes dit, c'est fini cette histoire. Et nous voulons soutenir notre chef de l'État. Mbaloto pesa na Fati Beto, mandat ya propre. Où ya ko meka ko tombo la école. Na bande ko ya sika na niveau ya ensemble. To pesa y mandat ya elengi. Mandat ya salité te ya propre ya bopeto na une nouvelle classe politique na maso bosimbate espoir ya Funa Ezayi Njoli Anjoli candidat numéro 470 akende ki ne yamba ena maboko pambate wapie pai ayebaki na komemela bango polo affiche pe lisusu enveloppe ya misolo po ete mukumba moye andimi ko bunda na ngambo ya Funa akoba na kolonga yango na pete nyoso lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Likambo ya kobebisa ba banderole pe ba fiche ya ba kandida ba susunde zalaki ote ya lisolo liye. Mwana mboka Claude Molucho asololaki na mwana mboka Serafin Yoka pe Lola Kinyamba. Bizaleli ya bana mboka ba susu o bazali kusala na tina kobebisa ba banderole pe ba fiche ya ba kandida mususu. Nde ezalaki masolo maye bapanzi ya sango ya lokole ya Congo to solo akili mukolo malelo na mona mboka Claude Molucho azali bongo nganga mayele yoka ndenga betaki lokole pona koloba boye pona kupamela bizalili mabeyo ena loko to za komona ba mususu baza ko enlevé kolongola ba esinya kampanya ba ninga ba iza ba banderole ba bashe iza ba affiche baza kolongola ngo eza malamu te alors que mobeko eza ko senga ete soki mwakuti mutune wana ifwa kangama basambi sa ya kota boloko. Mubeko peza kopeksa mututea abatre kampanye.
si Kazali, si Kazali est président de la République, si Kazali est sur la Congo Mobimba, si Kazali est député dans cette circonscription électorale, naïe. Mais autre chose, comme on est décalé, par exemple, na Kindu, na Maniema. Bah, quand Moïse Katumbi est candidat président de la République, mais, Massa c'est Betami, Babomi, président de la Ligue des Jeunes, et parti politique à Moïse Katumbi. Mais, ben, quand Moïse Katumbi est Moutaza libre à combattre la campagne, normalement, à respecter la loi. Pour Nanini, parti politique Songolo, et là, pour empêcher, parti Moussousou, et battre campagne, na Kindu, et ça, d'ici, comme Moussousou. Et ça, malam, ou démocratie, il faut, respirer. Tout ça, n'a m'okolo, tout ça, n'a m'okolo, ni bien, comme la démocratie. Botika ba candidat député national, au bisou tozali, tout ça, la campagne, n'a Kimia, botika ba candidat président de pique, ba mon nyosso, parce que la Kimia. Le collé à Congo, d'Akisa, yambongwana. Tokoba na songo na bisa mokolo malelo po na koyebisa na bino ete elobe na biso journal televizé lokole ya Congo ekitaki na balabala engumba mokonzi Kinshasa po na kozwa makanisi ya bana mboka po na kozwa makanisi ya bakumi bituka na lolenge karbira ekomi penza pasi mikolo miye tozali na yango tokobi na yo Serafin Yoka pe lola kinya likambo ya karbira na kati engumba mokonzi Kinshasa mikolo miye. Et comme si pesa transport passe, na ba station mususu, ezali pesa ya kokangama. Na boye elobeli ya lokola ya Congo tokutaimu koma lelo na balabala nguma mukonzi Kinshasa, pona kozwa makanisi ya bakumbi mituka pe tukutuku, na mutuna ya koyeba pona nini transport ekomi passe mikolo miye. Yoka lokole. Oye za grave, diso toka mwa. L'eta azwa taya kosolo la, na batu oba teka baka mwea. Parce que maintenant, Les lots comme ça, 3 500 Attends, dans un mobile, ils ont matata à travers carbira. Pour nous, pour calculer transport, on a eu au Afutaki. N'a pas sa zoté capable de quelque chose. Il faut attendre le connaître ma primaire l'icolo pour à se retrouver. Dans mon moni, n'a transport au pilo cola et commis dans mon l'icolo pour carbira et commis moutou moutou. Le collé à Congo, Dakisa Yambongwana. Tokende ne tuka ya Nord Kivu pona kwefisa bino ete bande koya kasha bindu kasha la tuka ya Nord Kivu bazali kolela na pinzoli na miso pamba te bisika bakima bitumba oyo bazali kofanda ezali soko malamu te tolanda yango na biluli biye. Etuluku ya bato baye bakima bitumba na badongolo miso ya M23 na mapinga ya FRDC bazali kobika libanda na kan ya Shabindu, Kashasane, tuka ya Nord de Kivu.
pamba te banda kubaye bazalaki kufanda esili penza ya kubeba mboko sima na mususu baeba kina kuluba ete bazalaki malamu bisika oyo bango bazalaki kufanda kasi bitumba ya badongolo miswa F3 na FRDC nde sali bango bakoma na situation ya lolenge loye epa yesusu bakoba kina kuluba ete makambo maye peto zali na makambo maye zali malamu te peto zali na bana bakie soki mbula ezono kabiso banso tozali kaka na se ya mbula pepo na kobatela bana tozwaki mokano ete tozwa maputa na biso mayeto lataka na nzoto tokata yango peto tongela bana esika oyo bakoki kokima moi to pe mbula pe bazali kosenga na mbula matari atalela bango likambo ye pamba te bazali penza kobika ya pasi mikolo mileki bato mosusu oyo bazalaki na bamboka mosusu basili koya na kan oyo bango bazali pe ezali kopesa pasi mingi pamba te bakomi lisusu koleka oyo bazalaki epa yesusu balobaki ete lisungi oyo bango basili kozwa ezali ya bandeko ya Médecins Sans Frontières oyo bayebaki na mokolo malobi moleki kopesa bango bakiti ya bashe na biloko mosusu kasi biloko oye bango basilaki kokabola epai na biso ezali soko moke pamba te tozali ebele bandeko mosusu basili kokima bitumba ya mikolo miye oyo tozali na yango bango mpe baye kobakisama boyeba ete ndeko Jacob Granger oyo azali mokambi ya Médecins Sans Frontières awa na ekolo Congo Démocratique abwaki mbela epai ya bato basusu mpe bato banso oyo bazali na motema ya mawa mpe baoyo bazali na kati ya mbula matari koyeba na kotala likambo liye na lombango pamba te bato bakimi bitumba pamba te bazalaki bato oyo bazalaki na bisika ya bango ya malamu kasi lolenge oyo bango bazali kobika na kan ezali malamu te ezali mpe kopesa pasi mingi bandeko baye basili kobakisama bango bazali na eloko ya malonga ya kopesa bango te bosengi koyeba ete bandeko baye bazali na posa ya biloko ya kolia na yango batoma etuka ya Nord Kivu bazali komona bandeko baye te oyo bazali na kaya ya Shabundu Kashasa awa tozali na eleko ya campagne electorale banani oyo bakovote bino bandeko oyo bazali penza na pasi esengeli miso na bino koyeba na komona bango mpe kokita bisika biye bango bazali kobika kotala lolenge penza bazali kofanda ezali soko malamu te ezali mabe makasi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tosonga awa nenguma mokolo tuti asapo na kwaifisa na bino ete bapandisango ya jona televize lokole ya Congo bameki komanyola na ndenge bayimboka bakoma kobebisa mosolo mingi na mayematali matanga tolanda nzambe aloba ete nsima ya moto kolia mbuma na jardin d'Eden ete outaki na mabele okozonga na mabele kasi likambo yango na kati ya nguma mokonzi Kinshasa ekoma likambo linene na mabota maye bazali kokufela ebele ya bato bakanisaki ete mokano moyo mbula matari azwaki ete soki ebembe euti na ndako ya malili ekende mbala moko na lilita na ntina koboya badepanse esusu nzoka nde na maso wana bayimboka bamoni yango pamba ndakisa lelo na kati ya nguma mokonzi Kinshasa soki libota moko ekufeli bakoki kodepanse kobanda $1,500 to mpe komata pamba te badepanse oyo ekosalama ekozala somo mabota mosusu bakoma kokota banyongo na ntina ete baboya licoli na bato ya quartier to mpe ya commune ete balelaki ndako na bango malamu te obandi na sale ya talo makasi cercueil ya talo libulu ya talo bauniforme mabota masusu kolia na komela ekoki kozanga te maso wana ezali mpo balakisa na bato ete ya solo balelaki ndeko na bango na lolenge ya malamu likambo ya pasi ezali ete ntango motu azalaki kobela bafami na bakamarade na bandeko mosusu bamonanaki te na Kinshasa esika matanga ekoma lokola fete wapi barandevous na makambo so mabe ekoma kosalema ya solo maso mazali kosalema ezali malamu kasi esengeli boyeba lisusu te na maso maye tokosuka boni kosala ya motuya na mowei ezali mabe te kasi ya pasi ete soki atambolaki malamu te nyonso bokosala ezi kozala mpenza pasi mpe mapamba na miso ya kolo yesu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na senga esengo boyeba ete libota batata bazali na esengo pamba te lelo ezali mokolo ya mbotama ya mwana na bango na nkombo ya Jonas Batata Batumenga tolanda yango na servayokai